Obambeli bambeli nga masolo na yebi mutu na makolo te ya ki jalousie yango ya yo vraiment hein oyo jalousie ki jalousie mal placé ya yo eleki ndelo natikeli yo boulot ti nazanga na États-Unis. Après avoir kotika no na États-Unis na lelo to sentir on dirait climat eza sous bien te entre bino mibale. Histoire déformée du début à la fin. Oh, ozenga na beti? Ndoki andimaka motema mabe te mpo eza ye. Lui il est comme ça. Mais comment on qualifie ndoki Blanchard Mosaka? Chaque dimanche na ye mwa tuna nga na RTT tokoloba nini na bandi na kopesa briefing na ba français na mosolo nga napesaka yo olakisaka neti mwana malamu bandi osuka na premier grade na université okeseka nde osisa ora licence osuka na premier grade na université oh mais comment tu peux dire ça yayebi fali na quartier la te soki ndenge amonaka nga naza pire fali depuis ntongo mpana esepelisaki te nakende terre à terre ndenge azalaka terre à terre pokoma terre à terre oyebi tokokende na joka ndenge wana ye akendaki nete wana badiscours moko ya bassesse ya canana na soit disant intelo nde bokaniselaki wana akoyeba na joka bamakambo abe na joka joka babiloko atiki baprete atika na mouvement na so lelo soki ozenga na longa prete atiki biso ozenga na memanga te eza na voiture na spike yo eloko nosalaka na voiture na ye anga asala nini oyebele asalaka na voiture na ye asala nini ozomona riske nazwa oyebele roger asalanga soki nazalaki moto ya nerf solide mbe nakufa bwakeli nga na bambwakela soki wazalendo soki égyptien aza jaloux ye amonaka neti nga na ye kogene aza jaloux na yo Ya nga betaka na Roger Muzika. Ata moto persi tumba yele biso na orchestre. Nga betaka na Roger Muzika benga nga rebelle. Donc moni mouvement lelo nazo comprendre kotikala na nga bato bazolakisa face na bango. Comment tosalaka na bino? Hmm. Totikali 6 bino bozongi kaka émission kaka nga. Pourquoi? Et il faut bapesa mpe mission merci na émission France Tema eboti lelo concert ya poto. Ye na lisusu na yake mosaka longwa oyo motema nekita. Joroy sala boulot no bien batikeli orchestre nzoka mobimba bina ndenge olingaki kolia kikoma kinse fula mouvement ezoyokana te. Eh monwe qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa nokolias emeli alias de mingongo la voix qui cloche elongo na wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit kasi tuna ngai nini kaka soki emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. C et C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C et C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limété, première rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font deux fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C et C Service Fret. Au Tietembe, au Moniango. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kianda Nkala, twende! X-Pass Marandura Heureux de vous retrouver encore branché sur Afrique Info, mesdames et messieurs. Je vous souhaite un bon début de semaine à chacun et à tous. Grand merci aussi à tous les amis de Franck Stemay qui ne cessent de nous soutenir d'une manière euh, ou d'une autre. Donc euh, voilà, nous sommes de retour à Kinshasa, place au travail. Aujourd'hui, nous sommes bien sûr euh, en ligne avec le savant Blanchard Moussaka. Je pense que beaucoup d'entre vous ont suivi bien sûr l'émission qu'on a réalisée, qu'on avait réalisée bien sûr aux États-Unis d'Amérique. Mais aujourd'hui, on va euh, réaliser le deuxième numéro, bien sûr, en duplex. Souffrez, bien sûr, et soyez tolérants par rapport à la qualité peut-être euh, du réseau. Et cela nous fera, bien sûr, du bien. Blanchard Moussaka, bonjour. Bonjour, Franck Sema et Afrique Info. Vraiment, bonne santé, ça va Ah ouais, santé, pepele, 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 kaka Nzambe aosala, donc toza na biso bien, nayebi ke bokondaki bien. Mm -hmm. Nga nakomi très bien, Nzambe abateli. Voyage molai, mais ça va. La santé ke batisangaki na Las Vegas, yango ozongaki rapide. Voilà, na Las Vegas, nazongi et puis na kiti kini mbala moko mpona programme nozela nga awa. Okay. Alors, eza plaisir mpona biso kozala lelo en ligne. Euh, je pense que zone d'actualité nous na mboka na biso awa en commençant par l'actualité politique euh, toyeba nanu kuna bozwa bozomona yango ndenge nini na communauté yo ozali moto oyo oza moto ya bato otala mboka na biso bakonzi bachange gouvernement sika ebimaki euh, toza na gouverneur mosusu ya kinshasa daniel bumba azogere biso awa euh, bozozwa actualité kuna ndenge nini ya mboka Ozolanda ye gouverneur na biso ya sika Daniel Bumba. Nzambe asungi mpenza na continuité kitoko mwa kini biso elongwa la poubelle ekoma mpe na label quoi. Donc vraiment Nzambe apambola ye mpo pa baninga basukisaki ya continuer quoi. Donc tosenga mpe ya ville ezonga bien quoi. Vive président Fatshi, Nzambe apambola ye vision na ye ezala bien mpo bandeko na biso na Kinshasa mpe bayala bien. Voilà. Merci beaucoup Blanchard Mosaka nakutaki yo na santé kitoko okomi na moto ya États-Unis. Euh, après notre première émission kuna nazwaki ba coup de fil ebele ba message ebele ba batuna à quand le retour de Blanchard Mosaka à Kinshasa. Bayebi na tunaki question wana te yango natuni yo na émission oyo tozwi sikoyo okaza kozwa susu. Bon, moi, Congolais aza neti libumu libumu soki etondi pasi esalaka pasi soki mpe eza na nzala esali mpe pasi esui donc mm. Nazalaki kuna ya poto na ya poto nazonga bon nasali ya 26 ans na boulot mm. 26 ans ya loyauté te na boulot papa na nga namonaka neti euh, papa sheka atindanga na détachement awa ke nasalaka temps na poto mosusu basala na kin poto na facilité message ekoma partout soki nangi na kinshasa ndenge oyaki états-unis ntango soki nanga nasala émission te mhm. omoni ke nasala émission na états-unis un jour apamba tosalaki 60 000 vie po nini tozalaki banda donc nayebi ke ezokende mpe bien mpo bato bakisingaki bavie ezobakisama kaka Ouais, tona plus de 100 000 vues lelo. Ah, ok, omoni. Hmm. Faut papa chez na mutu moko libanda. Ndenge na nombolo. Imiter ce qui est bien. Ndenge na nombolo quand même na important on fait exemple ya bimaka mutu mabebi. Nga bayokaka nga neti na rappela chance te pa bato ebele bajugeaka nga kaka par défaut. Na nomolo yango bien neti Sankara nde osala masa na nga Sankara. Hmm. Napesi mbote paza. Moni ntanso aza trop poto ba godile ba na kin message ya maison mère ezoyala poto kinshasa hmm. ozomona oui biso totosulaki kaka biso kaka tokangama kaka 24 commune te fo mpe moko azala libanda mosusu mpe azala na kati hmm. totala totavaka combien ekotinda euh, briefing na biso ekende makasi topanzana tomona mpe makambo na ndenge mosusu mhm. yango mona monaki sepelaki mone na ye wana go passe na nga na billet na nga na makambo tu papa chéri moto afuta yango moto aya na nga awa mm. asenga ye mpe permission natikala natikala bon lelo bato ebele bazwa yango mabe oyo balingaka bapusa biso mosika na papa chéri oyo yaka na susi ya bato hmm. mosaka kabwa na mokolo mosaka fo azala loin na mokolo biso mosusu togenaka bato okay. ngai namona yango détachement ata namona yango neti nani aza na détachement voilà mpo na ngai namona yango est ce que idée na yo wana c'est vrai eza idée moko géniale Mais actuellement, actuellement, est-ce que ba réalité wana eza la même na oyo tokovivre lelo, compte tenu ya bapropos na oyo otenaki na émission na nga eh, kuna na États-Unis? Est-ce que BCBG baza toujours na relation bien? BCBG na nga nasololaka na bamusicien ebele, mais nalobi komi mwa problème. Omoni, BCBG eza, nazwaka yango lokola ba RTNC, bacompagnie ya le oso tozwi matricule, esili. Ata oza te, jour oyo ozonga no boulot, ozomona. Bato bachroniqueur ebele tokana wana États-Unis, babalaka na awa, bato badoka awa, balaka awa, mais basalaka na RTNC. Ah, donc détachement kaka nga na kuenge BCBG, tozalaka na problème moko, ozala kaka bon terme na papa chéri, point barre. Oyo batikali kuna, po tona mouvement eza bacourse au pouvoir, eyalaka to na bamiloko, babiloko mingi, bamebela Kinshasa nyonso alingi balinge, po balinge fo ayinisaka bato. Bato ba BCBG, orchestre ebele eza bongo na Congo. Donc ozomona, parce que sikoyo mingi yaka mona bato bayebi boulot te, na bato baza limité, bato basalaka baculte ya personnalité. Alors bayaka soki na badiscours moko, il faut ya koyinisa bato po ye déshabiller saint Pierre pour habiller saint Paul. Baza na badiscours wana, nga naza nango te. Nga naza sûr na boulot na nga, naza na sûr de soi, nayebi nini naza nango, bapotentialité nini naza nango, baqualité nini naza nango. Namonaka ntina ya kotumba motu te mpo balinga nga. Yango nasala proverbe ya luka kolia na yo, tika nkombo na nga. Mais est-ce que lelo oza na bon, oza toujours, ozo entretenir toujours un bon rapport na papa chéri? Nasolaka na papa chéri, eza neti osoka na papa te. Papa azali nga, papa aza te, asa fana mama yo, papa aza fa. Ah, nga kala nga mpena kofela ntongo te. Ah bon, ok. Bon, nayebi te soki ololi na papa na yo, fo osala yango neti ngai. Nayebi na mokulu avant nakota Wenge, mokulu ayaka ndoko ya pala biso pa grand na nga, nga azokende pa susu dinanga, camarade na nga ya ntongo, leki na ye, toyebani ntongo avant na ya Wenge. Na ya os mentor na nga, moto amemanga na mouvement ya os. Soki otuni bato to ya BCBG, soki papa chéri asiliki, atémoin moko kaka atiaka ya os osango, oyoka kaka botuna os, parce que ya os osango ya na concert na yo. Ya na pauvre Mabouche, papa chéri abisa biso azalaki l'unique ami oyo banda otambola trois personnes. Obi trois personnes oyo bana bana banda otambola: président Werrason, président JB Mpiana na os na ya os osango. Ta ocomprendre ya os aza nani. Banda otambola trois personnes, vi na bango: président JB, président Wera, ya os, parce que ya os bakaramaki lupangu na bapapa chéri na ndima boma adiagonale bango na président Wera. D'accord, ok. Ah, donc bon, ye nde mentor na nga, moto amemanga na mouvement ye wana, ndenge Persi Tumba ya na Roger Ngando na mouvement, malgré ntango aketi afulaki te. Persi Tumba na Roger na mouvement, ya yaka na ndenge na ye moko te. Persi Tumba. Non, mais na histoire ya beteli biso na émission, eza bongo te. Ya yaka comme président ba fan club et puis ensuite ekomi mosala. Histoire déformée du début à la fin. Oh, Roger Ngando abeti. Oui, du début à la fin, histoire déformée avec un esprit machiavélique, ya lokuta na kindoki na motema mabe. Lui, il est né comme ça. Aza, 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 aza na, aza na animosité. Aza na esprit moko mabe na kati na ye. Sikoyo soki azoloba, okondima te ke asalaka bongo. Donc, omoni moto akwenda potopoto, akamwaka te soki azwi mabele. Ndoki andimaka motema mabe te mpo eza ye. Lui, il est comme ça. Mais comment oqualifie ndoki Blanchard Mosaka? Nini aloba ya mabe na kombo na ye? Abengi yo frère, abengi yo frère na ye, ye azokamwa kutu na biloko ozoloba sur ye. Oui. Biso na bino, nga nalelaka mingi na matanga. Ah, moto ale moto te. Moto alela mingi na matanga. Alandi moto alelaka mingi na matanga, ndoki, parce que ndoki bava eboma moto, balongolaki esprit ya mawa, balongolaki esprit ya mawa na connaissance. Soki asali, abomi, nsima bazongisi le satan, azongisi l'esprit wana. Émission na bino du début à la fin, combien bato babenga? Lokuta na lokuta. Susi eza ndenge nini? Première démarche na eza déjà acquis, alongolaka nga pembeni ya mouvement, alongolaka nga na papa chéri, baparole na ye. Après wana, soki amosala deuxième démarche. Eza nini? Aza, aza camarade ya yayebi Fally na quartier la te. Soki ndenge amonaka nga naza pire. Fally depuis ntongo mpana esepelisaki te. Ayesu mon deuxième démarche aloka sikoyo neti alinga asala neti ba parole moko boye. Nga ti nga baloki ngai bifali nayebi Fally ba warrior baza te. Natutelaki tolo te mais c'est un ami de longue date tokopera toyebani toyebani makambo ya kati ba témoin baza ba Bobo Kakiese premier secrétaire na ye Amina Tongo soki otuni ya koyebi biso donc eza te na se vantaka te natindelaki yo voice po abinanga abukam na miso na yo nalandi abi akamwe nga kikama mokolo n'est-ce pas? Oui. Ebandaki ntango opesaki banzembo na droit chemin kicamarade ebandaki wana. Alobi kamani ya kimokolo n'est-ce pas? Oui. Sikoyo natindeli yo eloko oyokisa ye oyokisa mokili album ya tala na temps Fally na akoti quartier latin te 97 98 eza awa. Eza awa ta. Alors 97 déjà Fally na nzembo ya mosolo azoba déjà Blanchard Mosaka parolier ya mwana moke 97 nayebaki Roger Ngandu te bakutana Roger Ngandu na 98 na fete pa mokolo mpo na ye wenge ntango nazongi nazongi wenge donc ntango na ye wenge soki nakoti na banda oloba na wenge ayaki na Brazza tosali bemission na os azalaki te na vie os azalaka te azodeforme lisolo ngai nakeba naki dis à ton boss ngai quel manquement de respect. Ouais, mais donc lisolo eza lokuta ye apesi yo conseil amemeli yo message oyo boss apesi yo oyebisaki oyebisa boss na yo wana ayebisa bana ye bati kotraine na Fally. Ye kutu abenga ngai na au contraire ye abenga ngai na kermesse na ye ati makolo baokati basali pédicure na manicure na ba oyo basalaka ye wana azomela shisha na ye na nini blanche yaka mbangu yaka mbangu président tindinga maloba mona yebisa na ye likambo nini ome yo ndenge nini bazotumba mouvement yo ozozongisa te ngabi papa nani azotumba mouvement o orchestre Fally ozolanda ngabi oh mais nani alobi na yo oyo te mouvement moto alobi mais mouvement moto komane mouvement azalaka te. Ezala clair nani alobi yo oyo te mouvement kaka moto alobi bongo ngabi Roger baguerre to mouvement eleka na mouvement maison mère tatoatisha tipo tipo batutu guerre nyonso yo ezalaka neti mwana malamu bango soki na premier grade wana université okeseka osisa ora licencié osoki na premier grade wana université. Mais comment tu peux dire ça? Asala licence na ye yo odefombe histoire na ye te quand même Blanchard Mosaka. Azoba na yo nayebi aza comédien yo oloba nanga bongo nga na bunda baguerre nyonso toi pourquoi papa chéri abengaka nga Sergio Ramos parce que c'est le grand défenseur ya Real de Madrid. Yo abengaka international international c'est quelque chose qui se passe entre deux nations internation c'est ça qu'on appelle international. Oui. C'est quelque chose qui se passe entre deux nations soki eloko okomi na Brazzaville ya pamba okomi international mais nga abengaka nga Sergio Ramos défenseur ya mouvement oyo tous les guerres nga na bundaka yango yango ya osa rappeler bato nyonso tous les guerres nga na bundaka yango soki lelo guerre nabundi sans guerre c'est unième guerre ye yo mpo obundi mabe eza wapi oyo te yoka parole na ye oyo te mpo balobi yo tofingaka bien ah Roger mpo banga nafingaka bien na kermesse na ye nzambe na biso témoin ezalika kowanga nango mpo aza bongo yo loba ngai nafingaka bino mwana na yo Grazela mwana na yo Grazela mwana na nga amonaki yo oza olobaka bien ofingaka te nga siko mwana na nga Sarnira la blanche amonaki papa na bango afingaka quel raisonnement moko ya basse classe okobalanga oyo te il faut orépondre nga korépondre te nasala baguerre nakota makala makala. Oui. Wana oyebi. Nayebi très bien. Nakenda makala mpona wa mpona ekolo soki babelanga eloko moko emonanga général ayaki colonel ayaki après Kanyama général Elvis. Elvis. Prêtre Bubulu Yondela grand mopao soki parole moko baloba nanga soki nandimaki parole wana me nakenda prison toyebi parole baloba nanga. Ezaka nini? Ezaka nini? Senga ivie na yo mopao pardon abi alingako mingi senga ye pardon atikala ye yo. Na comprendre soki nafukami, fukama osenge pardon. Soki nafukami nasopili tous les wenge. Boye te? Ouais, tozolanda yo. Ok, mopa. Boye te? Naboya ko nakoki mpe kofukama na ngai makoba genou na ngai nafukami na ngai nasengi mpe mopa pardon nabimi na nazongi palette mais naboya na ndima nakende prison mpona tous les wenge par rapport à latino ndenge ekomaka guerre wana omema biloko na riska. Premier moto akangi nga général Kanyama, deuxième moto akangi nga général Kasongo. Ta bato bakangaka nga, mais yo okenda prison mpona bangulu na yo oyo. Et puis omona ke ah, bon, et puis makambo ebele ebele biso na lokuta azokosa du début à la fin. Ye amemanga 2 ans, amemaka nga, atikaka nga. Mais na badébut na yo, ntango okotaki Wenge sika, c'est normal eya faible commencement. Nga nakota Wenge to nazonga Wenge, Yezu ayaka to azongaka kozonga. Jésus alobaki avant le monde soit, je fus. Ntango nabeti mbunda na lever de rideau ya Wenge, Wenge abeta lever de rideau ya Short Star, grand nanga abeti nga mbunda na Pubalo. Oje azalaka wapi? Tuna ye na Atlanta. Biso tu totelemi boye, toza biso tu na rapela bango na miso ya vieux Kisi. Ngabi awa doyen nanga Fikare, maître Fikare. Tuna ye na Atlanta ayaka obike mpona tikala awa 3 jours avant tozonga. Oke tozonga Kini, yaya oza kota 19 heures na kati ya flat to batiaka biso. Bolamuka, bolamuka, bato tu nini, baproblème nini? Onga nazomona mosala clair te, ndeni tozosomba bilamba, ye azosomba te, namona lokola kokima. Mais yo oteka biloko so ndako awa na Kini, oteka biloko so ndako na Kini, ane kopresente daki kozonga te. Oteki biloko ya ndako, ozwi mbongo, okende yango États-Unis, okomi kuna, olingi kosomba eloko te mpo ozonga nango Kinshasa. Eza baélément oyo nopesa mwa idée ke okozonga te. Na bando okipe kozwa charge ne banda aéroport ya Njili ti États-Unis, place tokota na olesa ye ayita na un kate na maboko ata 1 dollar. Oh. Peut-être somo esalaka ye. Ngai na koteka biloko ya bale tu tuna ye na butu na veille mpo nakende terre à terre, ndenge azalaka terre à terre. Pokoma terre à terre, oyebi? Terre à terre na ndeni? Pokoma terre à terre, naexpliquer yo. Oui, allez-y. Est ce que na soi disant telo nde bokaniselaki wana akoyeba na tioka bamakambo abe na tioka? Mais so eza makambo ye avivaki, akoloba te pourquoi? Est donc nga nakoyeba na joka ke oliaka mingi, yango osumba nde osumba ebele na toilette, et puis otondaka na mbeto, otondi na mbeto, oza baleuse, et puis ozosasa badanseuse teste na chambre po bima na bango. Ça, c'est quelle sorte ya porte parole azosala? Azo déshonorer mouvement. Mais lokola bana chance, bamouvement baza aveugle, so babiloko nango bamort mort balaka nango, mouvement emonaka makambo oyo te. Akokende na joka bongo te. Mais babi joka biloko asala mpe na à la guerre comme à la guerre, hein? Quand on est à la guerre, tous les coups sont permis, non? Dans un combat, tous les coups sont permis. Dans la guerre na Rwanda, frontière bakanga te point. Ambassadeur aza na Gombe mpo na nini? Na guerre bakangaka makambo tu te, ocomprendre? Quelque part moi reconnaissance joka babiloko atiki, baprinte atika na mouvement na so. Lelo soki kosenga na longo aprinte atiki biso, mais joka atika baprinte. L'homme qui a salé l'océan, l'homme qui a pris les oiseaux à chanter, l'homme qui a sucré la banane, mwana ayi na poso ya miliki vie bato opanda aloba na TV abi joka na opesa maison me motema mpasi soki azoloba. Quand même atika so baprinte. Quelquefois même moto asali mabe, même Satan, tofingaka Satan, mais te reconnaîtra quand même kazalaki ange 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 ya lumière. Toreconnaîtraka kazalaka mpona Nzambe. Tokokende na joka ndenge wana ye akendaki neti wana badiscours moko ya bassesse ya tianana ke moto atondaka na mbetu, mais eza tai na ye, eza tai na ye. Tokokende na joka bongo te. Alobaki mabe, peut-être asalaki, akokende so faux, peut-être bandenge akolobela ye akoma badiscours terre à terre. Ye amemaka nga 2 ans na voiture. Roger, nga namemaka 2 ans na voiture, naspike ye eloko naosalaka na voiture na ye. Anga asala nini? Oyebeli asalaka na voiture na ye. Asala nini? Oui. Tosisi ye akoti na kara mare atiki nga ake mission mosusu funga nazwa express nalataka ye bongo mais camion aza ye moko. Boswanaka? Ezalaka problème moko simple. Il fallait tokende France na 2013 tokoti mpe ambassade tula nga nayebiki na okende oke poto totamboli na ye touti karibu toke poto dimanche na soir touti karibu na ye totamboli ti 18 heures toyaka biso de namona noko azwi telefone o naketala mama na biso na salongo abengi nga. Bon, nga biso ya mais toko voyager le bifika na suka lelo tokutana na 19 heures dabi te nazoya kozwa yo akei nga atike na kitambo ozolanda natala maître baja abenga pauvre maître baja mpe asona mabenga abato mibale bakufa batemoin ngai ye maître baja abenga mpe na sunda basi pauvre sunda basi babenga mozali oh nga na kitambo oh mais mutu no roger toza na oh bien la cité sala bite aza oh oh to toza ne wana babengaki ye yaka. Mais pourquoi babengaka yo te? Ntango mosusu moto abengaki ayebisa koyebisa mosaka te ye aza mokonzi mokolo orchestre te quand même. Azoya mais mokolo agangela ye na Atlanta biloko oyo ti babengi nga toza na chambre biso de babengi abenga nga tokende conférence de presse ya président ya Dallas bokobenga ngai bato bakomi komela conférence sauf ngai ozomona risque nazwa ba nakutana na deuxième nakutana na papa chéri mais yo ndenge na bato to na conférence yo ye te okendaki wapi ba président mela Roger ayebisi ngai te nabisaki Roger ayebisa yo akiti elongi na se mais toza mbeto tozali biso tolali biso toza biso dela mbeto omona ndenge moto asala nga babiloko soki mokolo atindi abenga nga abengaka nga te soki mpa mokolo akozala bamise baza ya kobenga nga te asala nga ata ba 8000 fois soki bakobenga nga mpo bagangela nga mokolo wana nde akobenga nga. Oh. Aba ndenge omona na karibu wana ke soki tokozwa 8 minutes ye faloba 7 minutes nga 1 minute mais na 1 minute ya bona kobeta yango etikala bamonaki yango bango moko bake karibu mpa mamilela orchestre mobimba sauf nga basisi mpena koloba babwakeli nga na bambwakela soki wazalendo soki égyptien basisi mamile azeli basisi bamise babenga nga sur place azeli basisi biso monaki proverbe te elobi nini mosaka aza te comprendre. Ah donc babengaka yo égyptien bongo égyptien biso oh oh babosani ke même Jésus mpo azwa mwa mokolo akima akeyaka na Égypte donc ozo comprendre mango mpe kisa monene ti lelo nayaki mpe na Égypte kaka eza nango kaka te nabeta soki mokolo akobenga nga mpo nazwa gazima abengi yo soki bakobenga mpona eloko moko bien mouvement akobenga nga te il avivaka na nga bongo aza jaloux ye amonaka neti nga naye kogene ye. Aza jaloux na yo? Amonaka neti ya degré ya suka naza na mpo nga nga cuisine interne naza neti ye te ba cuisine interne alobaka yango toke nabilakisa yo ke motema mabe na mpo tokende neti yo lobi ya la guerre comme la guerre ngam nabungisaki mbongo te. Oui. Oui, ezalaki mpe ezalaki lisolo lokuta ezalaki masolo na okoluka mpo okima otika na poto. Tokende na badetail tona aza na baargument te yango na azokamba na biloko ezanga motu na makolo ngam nabungisi mbongo sikoyo ngai naye nalifala asala émission. Mais wakizaka ye ti na réunion wakizaka na réunion yango nakize parce que nabi Frank toza biso mibale biso tolalaka no chambre moko namona oyo ozwaka bilamba nango osengaka permission te soki eloko nanga ebungi kasi nakotuna nani po yo ozala bambongo na yo 54 valise okanga ya yo nga mwa 4 valise ya mabwanga yo préférera na 4 valise na nga ke 54 valise na yo po yo bonga kaka moko bonga na salaire nini ok ezofutaka moto 400 dollars eza te na Congo mais yo monaka neti oza ministre likambo te bon yo moto obonga ozwaka eloko nini otalaka oni roi David nzambe mokolo abomaka oyo roi David abomaka soda na ye oui mpona mwasi oyo nzambe ayebisaka ye napesi yo basi mais pourquoi olingaka mwasi ya soda nzambe na ndima ya roi David azala basi mais pourquoi olingaka mwasi ya soda na yo yo oza patron ndenge olobaka obonga. Nayebi mpo osalaka te, tosalaka place moko biso mibale, mais yo bonga na yo likambo te. Oza soki na 54 valise, mais ndeni yo kaka misu na ngambo naza na soki na 4 valise ya mabwa. Soki 4 valise na ngai eleki ba valise na yo. Soki oza moto ya quantité, ngai aza moto ya qualité. Simple, eza syllogisme simple. Bon, soki nakizaki ye moto azwaki bon parce que tokendaki concert biso tout. Ozolanda? Yo ozonga moto ya liboso na chambre. Kangi Museg azie concert na retard, asengi fongola mpasi yake ye moto azongi na chambre. Botango na ye namoni mbongo na valise te, nakotuna nani? Mais moto akoti moto asuka. Tuna tokoti te. Ah, naza na droit natuni mpo aza neti nani. Bon, à part wana, ntango nalobi ke mbongo mbongo emonani, oyo elekaki na se na ntina aloba ete mpo cuisine interne ya mouvement. Ntango mbongo emonani, eza cuisine interne ya mouvement te. Nafandi na na Afrique Info, nano bolukaka pili te, chargeur moko te, motu mpe emonani te, esalama te. Mbala ebele. Ah, parce que toyoka yango te na émission point mpo oza na émission wana mpo eza cuisine interne. Ye neti na politique babome, babenga yango secret d'état. Soki oza na secret d'état te, baboma yo, babenga yango diplomatie. Po kufaka ye so aza na secret d'état te, aza mur te. Bon, ça se comprend, intelligence na sagesse eza yango masolo mibale. Ye ntango azongi Kini, azwi information na abengi bapeti na ye bamura, abengi baneneya, abengi bakeni piana. Moni te bango ti basalaki émission mbala mona masolo eleki na kati ya chambre ya Wenge. Bakoyeba bango ndenge nini? Otuna bokamwa te. Tozolanda o. Oh, yo oza pire. Lisolo wana te. Ouais, nayebi te. Ah, nga nabombi mais ya panzi yango, il vit comme ça. Apanzi yango mpe bato tu babetabeta lisolo yango. Oh, nga nakamwe, mais comment okese na nga nasalaka ezongi? Nayebi ke baba ndeko na nga basala nga bemission ebele boye. Bon, basali soki sa émission, tous les bémission nazwaka, nazongiselaka bavoice, nazongiselaka ngo pa papa chéri, nazongiselaka baboyi paseke nasui. Nga asali kaka émission moko mpa na yo, mais tala ndenge mpo monake nana nayebi oloba émission moko, mais tala ndenge emeli ebimi lokola nyoka Moïse, bato tu babosana. Et puis soki bazwi maloba, bakomo déforme baparole. Nalandi même ndeko na nga prof Kibens adéforme parole moke neti Roger ke papa chéri ayebisanga soki nde nafingaka orchestre Fally te. Papa chéri nulle part aloba nanga eloko. C'est Roger nga moto aloba nanga ngo na kati ya kermesse na ye. Yango abengaka, yango apesaka, abengaka o rebelle. Rebelle eza orchestre te, eza ye moto abengaka o rebelle. Ya nga betaka na Roger Muzika, ata moto epesi tumba yele biso na orchestre, nga betaka na Roger Muzika, abenga nga rebelle. Ye aza na orchestre, ye akoengage nga na orchestre na ye, akobenga nga rebelle. Azalaki chef no direct na mosala. Manque à respect, akobenga nga jamais rebelle. Nga betaka pane te, nasalaka pane te, trois grade moko, poste moko boye te. Ye mokonzi no te. Trois, nazobandela, tala émission na yo, nabaki trois musiciens tozwa visa ya États-Unis. J'avais vu ça un peu louche. Tozwa visa ya États-Unis, tokende États-Unis, ambassade ya États-Unis. Toyokaki mwa nzala mpo tozwaki mwa temps, toyede na coin yango wana, moni na coin yango mwa restaurant moko ezalaka wana pa bachange wa babrada, tokosima tokolia wana. Nga soko nakota, namoni trois musiciens na biso baza mpe bamikonzi. Banani na banani? Oyeba komona mpo natangela yo, oyeba komona mpo natangela yo bango. Mona bango ndenge nini okomi moto afali. Trois musiciens na biso, nakoyede yo Seguin, Gidel, Kibens. Yo koma moto otumba bato bokisi, ozongisaka te. Papa, toza soki 80 awa, koma soki nga moko nazongisi te, bino 79 bokozongisa te. Prof abinaka naza mingi na pareil nanga, bafanatique bazotindelanga, mais l'émission wangania. Oh. Prof alakisa pareil, ezoki biso tuti, naza même na bamessage bafanatique bazotindelanga, akomi to eloko tuna kangaka oyo na epenge. Prof alapelanga sur place, abi baba bafali azala ndoi na timba boye te. Ngai mpe azala ndoi no timba, azala ndoi no timba, me ngai nayebi Fally ava bino nyonso bozali awa. Ozo comprendre? Oui. Hein? Très bien, tolanda. Eza ndenge première chance moto apesa. Mais est ce que ozoyeba quand même ke bawarrior batombokela mouvement likolo na yo mpona baguerre na yo moko privé ba Roger. Badossier orchestre. Asali kizobazoba, asali kizobazoba. Nga ta toswa masolo na Fally, ba warrior baza te. Azwi masolo ya warrior ya lelo, atiango na lisolo na masolo moko soki ya ndenge nini. Ngai Fally, Fally a honoraka nga soki makambo ya Wenge BCBG. Aya fete na faut tout aya fete na biso moko. Tonton faut Wenge BCBG tofetaka chaque le 4 janvier. Aya fete na biso ya suka bayaka na Edi Badiata na semiki na nga Nana. Ouais. Bavandi bango tu bavanda na mosika, bavandi oyo kaka Roger alingaka mati vite yake oyo Fally bavandi na papa chéri baki pembeni. Fally amonanga te ntango na telema, Fally amonanga, tala kaka naki monene na Fally, naki Fally abosanaki ayaki Wenge BCBG. Donc tobenda na 30 minutes tosolola, ondire toza na pale 30 minutes. Est-ce que comprendre? Ouais. Tosololaka nde makambo ya biso, tokola, toyebani makambo na biso, toyebani makambo na biso. Wana Fally ai parole aloba na nga kaka, alobaka na nga maintes fois, babukaka pont te, oya kozanga komona bato bana ngambo. Ezaka esengo na na patron na nga papa chéri asalanga façon nanga millionnaire. Naza mpe na camarade na nga azwa mpe vie millionnaire, eza plaisir te? Ouais, eza plaisir makasi. Batango lipasa banani, eza ndenge na ndenge na ye. Ouais. Mona moto aza na facteur chance na ye. Talaka nga pare na nga na camarade ya grand na ya oso sango, ami intime ya papa chéri na Werrason. Naza mo baavantage ya chance, eza makambo ya Nzambe. Yesu amonaka neti poso tosila pusana te, akopusa toki nanu tosalaka grade moko, nga toza grade poste moko, nga na grade moko, yo oza na deux chanson, nga nzembo moko na compte na neti na nde ezaka nasala ngo problème. Merci. Banzembo mipeselaka bino moko to bapesaka bino banzembo? Mokonzi ya orchestre ndako olobake no, yo otya moko, yo otya mibale, otya misato. Soki naza pressé to naza esprit mabe, kasi nalakisa mosapi papa chéri, toyani poste moko te, akozwa de nzembo, nga azwa nzembo na compte ninga mpe fo nazwa de nzembo boye te. Nasala na ngango te, nasala na ngango te. Mais na émission, oui, allez-y. Nga na déclaré mabanga na déclaré mabanga na compte nanga parce que nateliki na 26 ans, nasali na nazwi libanga momie, babwakaki mpa mabanga boye te. Ouais. Tofandaki na BCBG, tous les voyages presque tuna nakenda nga na ye. Mais na balle de match mpo azwi libanga te. Azoloba na me azwaka, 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 nga nazwaka te. Napesi oka exemple moko, nga naza na motema oyo ya kozala nango te. Oyebi eloko Roger asalanga? Soki nazalaki moto ya nerf solide te, mbe nakufa. Eloko nini? Orchestre ke poto, Fally kokende poto ti oyo nabeteli wana, orchestre ke mikili batikali ti. Oui, tolanda. Lelo azobeke te masolo yango, batémoin to bakufa kufa. Azwi, asali briefing na pauvre Martina mpe ya son âme. Oyo Martina sans alcool. Sans alcool autokufa, oui, mpe ya son âme. Briefing na ye, nga natikali na mouvement 2 jours, fo balongolanga lino, nake na sebeko ya banda kolongola lino na kati ya salle doc, namona telefone esoni, Roger Ngana, bana poto. Allo, mosaka, boni? Bien Roger, ndeni? Bien président. Alobi so olingi na TV, betaka masolo ya bilamba na yo na bomengo na yo, kotanga kombo Wenge te na kombo ne te, baolongola lino na kati ya salle doc. Lokola sino bao na TV te. Batiki na poto, okelongolo lino na salle doc, babengi yo suspension na kati ya salle doc. Moto abengi yo Roger nga nani? O Martina moto abengaki bango. Martina azwi nimero na bino nde na des ye moto apesaki Martina je wana. Raison ezalaki nini? Cause ezalaki nini ya suspension wana? Nazali pare, nalobi na murmure ndenge natikali. Bon, na logique des choses, ngai nabike naoke poto mpo na moto akotaki ambassade. Et puis ntango azongi na ndo expliquer likambo na nga ndenge narataki visa na tous les chaînes, aza secrétaire général te. C'est ça qu'on appelle en bon français usurpation du pouvoir. Ozo usurper kisi, ozozwa ngo na continue okesa mpe babulusu bakobwaki lombasu. Yo koleka ono expliquer mambo visa na nga na télévision, yo oza nani na tous les chaînes? Quelle audace! Mosaka azwi suspension aleka nango na tous les TV. Mais mokolo ye bapesa ye mpe suspension na makola bamba bangulu nde azosalir po ye asalisa orchestre. Moto asalisa orchestre na biso ye. Bamba bangulu ekolaki orchestre. Oyebi te ke laboratoire Meamicine esali biso solution wuta kala. Solution ignorant zela nalakisa yo. Omoni oyo Zingnalis sipo suppositoire oyo Zingnalis comprimé ona ba hémorroïde. Voilà. Omoni désostimile oyo eza mpo na faiblesse sexuelle epuis mpo na frigidité mpo na basi ekoyede makasi mais borax soki osisi traitement nyonso tu ya hémorroïde nde sikoyo okobanda kopakola yango mpo na nzoto ya biso bapapa soki mpo olingi omesure basantimetre no avant banda kopakola mpo mokolo kosilisa okomesure lisusu okomona ke box toujours champion okomprendre bakestio nyonso nalakisi yo okozonga esika mosusu te na congo kaka na laboratoire me ya misine epuis esalami na banzete ya congo banzete kaka ya congo banzete mosusu te ya congo nde docteur pichu tonele ye nde savant. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ya ba cosmétiques thérapeutiques naturelles. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire MEMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partir ya ba nzete na biso ya Congo. Ntango asali toye plateau mouvement mpe kwesi bopesa suspension na télévision poma bamangulu ne kole orchestre te pona nokende baane nga naokende bakantiachi bakasio basa mabele wana ya fo nga nakendaka na ye nga naketaki na ye nga oyo kaka mosako. Ok. Oyo alingi tokende basalite nala makambo bolon ata ba 8000 bon nga moki bondeko yango osala mais ye aza nango te. Mais par contre ye alobi zala ouvert, ye aza confident na yo, aza frère na yo. Soki aye États-Unis akovanda chez yo makambo tout monga ozala ne ouvert te pourquoi? Pesi exemple ke babenga mutu naza na salle donc bobenga nga po pesa bapesa nga suspension na auto rate mikili suspension na kati ya salle donc yo fanda mutu okoki mpe kotika vite. Mais naza na ba nerf solide ntina komisaka mo blague na ah namona kombo na ngai eleki molai oninga nabeta ambassadeur to nayiba pina avion nanosala comme si na parole fo nakende na parole métaphorique nanosala ba parole. Mais est-ce que Blanchard Mosaka démarche na yo ezali koluka visa ya Europe? Est-ce que oza bien na États-Unis? Parce que mingi bazo comprendre, bazo bazo mona que ozo flatter beaucoup plus Fally, okomi trop Fally mpo ozoluka visa ya Europe. Tangelanga parole moko ya flatterie. Ke olongwa mouvement mpona Fally alors que eza bongo te. Mais so ntango prof kibens JDL seke bayebisinga balobaki nanga so nalongo makambo mpo nazwa neti parole baloba nanga yango wana parole okotia ngai naloba nanga na kermesse na ye yango wana so naloba neti neti ni bon nasoka nakoloba neti bango kati balobi nanga meme ta ye alobi no parole wana le même parole okuti mpe yango mokolo ya voyage omona te yaka wifi. Donc bapropos na bango wana esalaki, bapropos na bango wana nde poussa yo faire la sortie, esalaki otikala na États-Unis. Baparole amemelanga na Atlanta koswanisanga butu mobimba na ntango mbongo emonanaki attitude moko elekaka na ntongo wana ntango bakenda kopesina ngai rapport. Oza Oui. Yango ntina ngai nazwa mayele déjà, ozo comprendre? Mosusu eza baseke, mosusu eza baseke diplomatique oyo etindanga natikala nakoloba ngo te na boye biso na biso na mouvement. Nakoloba ngo naza neti baterre a terre, ye etalaka makambo nyonso omona po bomone neti ayebi trop, po bomone soki ndenge nini akende babiloko azokendekende wana. Non, nga naza motema monene, nga nazalaka motema monene, nga atalaka na nga na misu, nga akipaka na nga te. Mais aza jaloux na nga, aza tellement soki azobeta na déforme bawario, nga na problème bawario ya mokoni. Non, yo moto oprovoka bawarrior, bawarrior bakomofinga papa chéri. Eza bawario papa na problème. Nasololaka na nana boduka. Nasololaka na bato tout bien. Bon, naza na problème na warrior ya mokolo nini. Bon, nayoki problème wana lobi wana neti nazo soki alingaka luka visa. Non, nalobaka na émission na yo. Oza na mission na ndako na yo wana info Afrique. Oui, oui. Nalobaki boye. Mpe nga nakomi moto afali ndenge nalobaki awa. Soki nakomi moto afali, nzali na nga papa chéri. Soki nakomi moto afali, mais nazongaki kini wana nasengi mpe 5 ans ya visa naye mpe Europe. Tala ntango nde besoin elongo ebongo ekomi azalaki na besoin 5 ans visa. Non, nga ta nayebi afali apesa ba 5 ans visa te. Mais komi oyo azalaki na besoin 5 ans ya visa. Soki naza na besoin nango kasi nazongi lobi ti. Tala démarche ya noko na yo, ya mutu na yo oyo soit disant frère na ngai entre guillemets. Tala po bakabelanga te na États-Unis na bato po biso oyebi ka musique tobaka na kokaba, bakabelaka biso tobaka matolo, oyebi. Bien sûr. Bakabelanga te na États-Unis parce que nala botala syllogisme ne soki okocomprendre ye moke, po bakabelanga te na États-Unis il faut revese nga ke naza na mwa mbongo na poche, yango asala bémission wana. Ah bon? Est-ce que comprendre? Nakotanga mibale nango po bino boyebi ye te, nga navandi na ye, je connais le joueur avec son jeu. Po bakabelanga te, fa expliquer bato baza na mbongo moko boye, bokabele te po moto ayebiki jo aza ta na ba 4 3500 na poche to 2000 na poche, bokabelanga $100 te. Oui, bofanda so nakuti otanga $2000 na kabelo $100 nde nakuti otanga $1000 na kabelo $100 nde po bakabelanga te, po alakisaka ya bakosaka naza na mbongo, bokabele sikoyo po alongola bato image ke makambo ya visa abandiki kokende makambo afali. Or ye afinga Fali na émission ya Virginie Manganga, tuna concert na yo. Ah bon? Afinga Fali? Soki ndenge atanga kongo afali nasi yaya mpona nini problème nini oyo etikala bongo. Edi Badiate abenga na pokwa nango émission eyindaka na Kinshasa. Edi Badiate abenga Virginie na pokwa. Mais pourquoi otolei buzoba? Ngai nayebenga Virginie deuxième, nayebisi yango tosoli yango na Virginie lobi. Ngai nayebenga Virginie deuxième, longola émission na kolongola rediffusion émission wana, balongola rediffusion émission na mpo na nga. Sikoyo nga nai nalinga moninga mpo elobi babenga na singi balongola. Mais nga si nabeta lisolo. Non. Eza ndenge na ngai te, nga bacuisine interne na bomba aza na masolo boye. Ngai nabwaka Héritier Watanabe motu na nga te. Ti mosu abenga kamadaki mokolo puis petit na ngai leader mona benge petit te leader, mais mutu na ngai ya ntongo mwana ngembo, nga mwana ngembo boye te. Oui, tozolanda. Ngai nde Héritier, Héritier bayaka mpa na biso na bafila nga na bando oyemba te na vine petit na ngai ya ntongo ya bali wata nabwaki na télévision kaka concert na fuli yango kaka nde natalaka pesa elengi na fuli dul Héritier nabenga ye totanga noko wata nde niko na mwa mobulu akota na pale koyaya oza binga binga aza na pa Isaac Mayabi kota pale yayoki oke epa wata oyo tokelaka etika yo na kianonga kianoka etikanga nde babengi nga na kengango oko te tokende biso mibale toyepa wata tokota wata yambi biso $500 botya carburant, trois bouteilles ya champagne po baye. Nani nani bawata abengisaki? Yo ti. Nani abwakaki wata? Ngati. Oui. $300 na miso ya wata oyo ozwa $200 na nga zwi $300 na deux bouteilles ya champagne. Nayebisi nga papa okoloka te nga moto na ye na yo yo kosala ngango na vino tomemaka ta papa tomemaka ta kope moko ata ya $1 na vie na yo na ye na yo pai bapesi biso 500 balles oyo bayo ozwa 300 nga nazwa 200 ozwa deux bouteilles ya champagne se eh comédien tuna wata wata. Donc na miso Héritier. Wata na bebo Héritier. Donc bosala bongo na miso na ye. Kasi tozali bo tosola tosololi ti Héritier amonika nini toyetali biso te mais or Mais bozalaki na complicité makasi, Blanchard Mosaka. Après avoir kotika no na États-Unis, na lelo, to sentir on dirait climat eza sous bien te entre bino mibale. Ou na quelques membres mosusu ya Wenge. Nga na déclenche makambo, nga azalaka na problème te. Biso toluka guerre na Rwanda te. Kaka biloko na biso ebele toza nango, ba richesse na biso toza nango ebele, yango Kagame ayina biso. Tala yango biloko ya mokili. Biloko to Kagame aluelaka bana biso, akomplikaka biso. Eza biloko ya mokili mingi kutu atako Nzambe asabota yango ya na se mabele. Oyo ya diamant ba or ba cuivre ba coltan ya na se mabele Nzambe asabota nango. Biloko to na se mabele oyo ya fobla. Oh. Nakosi. Biloko ya bien. Oh. Mais Nzambe bana Nzambe eloko. Nzambe asabota yango. Oh, ba coltan ba diamant Kagame abundiselaka biso. Ya na se mabele. Neti biloko azobundisaka akotika nde wenge un jour akotika un jour arene mpe okoka adeformaka nde histoire. Mais est ce que eza te ntango mosusu mpona yo bamonaki neti odiminaki mouvement, mouvement ebetaka kaka na chaque dimanche na atmosphère ebimaka te, tout ça, alors que bango bazobima na bango? Problème na nga eza nini? Problème na nga eza nini? Eza nga soki bato babengi Wenge BCBG, soki komodinda. Oui. Soki odinda na kofuta ticket mpo nga bato bakenda nazanga ticket ya retour te, ata memi nga na ngaba ebaya ticket ya retour na nao nafuta ticket mona nga na beach nakoti moto asuka te odindi ensemble. Eza orchestre na nga esali nga efuli nga enfin te enfin Roger Ngandu aye Roger Ngandu na Wenge BCBG nga koma mosaka nazoka onto na tiaka vita bi na stade nga naya na mwaki vedette na nga, mais papa chéri afaçonne nga asali nga toya ndenge moko te na Wenge ozobule. Bon, ngai démarche na ngai ezalaki ke natali vie Nyoka Longo, yaya ya président na ngai mosika ya kidate azobeta na Madeleine. Redi Amisi pire vie tosololaka ne bien ti lelo naza awa ati date Wazekwa bagrand ya président na ngai baotya badate ekozala esengo mpo orchestre na ngai mpe tya date libanda mpo toza na Kinshasa wana eza kaka Kinshasa ata tobeti yango eza kaka Kini. Oyi ba démarche na nga lelo te kanga date oyo nakosala émission après kala te omona tokotya date ya poto kanga date. Mais alobi eza déjà ti on dirait na septembre. Ah, nazoba na yo omoni nasali nini neti nasali neti na booster. Omoni démarche na nga. C'est le même c'est le même démarche Sankara asalaki na maison mère. Mais bato ya maison mère bacomprenaki Sankara facilement. Maintenant pourquoi bakocomprendre nga te? Sankara alekaki na TV camarade na nga maison mère tokwei orchestre ekwefi boye boye président Wera azala mayele tala boye tala boye olandaka yango te? Ouais, tolandaka. Bapeti na nga Pi Roger bapapi le prince bamonaka yango na bamasa mosusu ba Trésor Libe bakendaka nango nde côté moko bazwelaka yango côté moko. Le président Wera asalaki nini? Otaki démarche ya président Wera? Bengisi ba Pi Roger ba Sankara mapata alambi mama yanga pasteur alambi avandisi bango eleka na télévision. Ozo comprendre mpa na ngai idée na nga tala makelele ya moko te ti lelo mpe moko te tomontu bato sepe isiba ozomona souci na ngai démarche yango se limité kaka na timo te. Il faut totya badate libanda ebele ebele tobeta po papa chéri aza prêtre bato ebele balukaka lukaka ye aza na makambo ebele neti ngai baide ngai azalaka nango bato ebele na Wenge baza na bango neti ngai d'après omoni kaka papa chéri akobeta salle moko ya danger na mikili plein ya liwa lobi nango abino abeta concert ya bacouple bacouple otambo na Zénith to 500 $ na Zénith. Tala nde biye oteka abeta concert moko ya bamikolo kaka mpona sepelisa bamikolo 500 $ na Zénith. Attends, to na Olympia po Olympia elekaka tous les salles yaka na Paris parce que eza salle mythique ya salle bacombattant na bango bakunda bango na se wana yango na Parc des Princes ya basale soko eza bapesa yango pamba te. Yango président ya Paris Saint-Germain yanga Parc des Princes bapesi non bakunda bacombattant na biso awa donc osomba ata baplace mosusu mais ata otekelo te eza yango na Olympia. Donc babiloko na ngai nalukaka ngai nalingaka innovation kobooste babiloko moko ndenge wana eza te na dimine mouvement na nga ke tozobetaka na Kini te. Soki parti émission wana date yo moko lobi te date ya poto epezelingi eza pourquoi nazotala bavie Rambo baotya badate bon pourquoi pas biso Wera balandi Wera ake la 20 décembre akobeta mpe na poto pourquoi mpe mpe biso souci na ngai sofo tellement nazalaka na mwa ndenge ya komonela makambo po comprendre nga fo bonde babaka soki olesa mwana moke osa mwana moke moko atale na monoko soki omoni aza na mino te pesa potopoto na comprendre bajoro oyo bana na fo bapotopoto. Donc démarche na eza ya kobooste, eza ya kodiminue te. Eza kobooste. Oyebi nga eloko moko nasala mpo bamakelele ya danger esala ya maison mère BCBG, eloko nasala. Osala nini? Papa nasombi sero na 190, eza malakar na kii na pe 290 aye nango pesa makasi na Monica menovo na lesbay naleka na TV. Maison mère esalaki eloko moko esalaka neti ngombi bobanga naleka na TV nga bilelo na 14 papa chéri azopesa Monica na marcation ba Mercedes na terrain municipal. Ayebisi yo public eya na terrain municipal etonda orchestre mobengaka mosaka makambo nini eza na date ya prévu te likambo nini public elo ekaboli eye ti na banda municipal eye ti na esbai papa chéri portail papa chéri abima azonga na public obi après na papa chéri nanga noza moto ya boule omoni mebe bandenge na faire déplacer bato bakepa leader baye na leader na terrain municipal omoni sikoyo biloko wana baza bainsolite eza basika moto akosala yango aza te po ide eza moke. Merci Blanchard Mosaka, je pense que tokozwa ota mingi mpenza te, mais awa tokocomprendre nini na passage na lelo. Il est jaloux, asali du début à fin, du début à la fin mensonge na mensonge avec aza animé d'esprit moko machiavélique. Natikela ye boulot nalifa toyoka eko awa marketing ifo ezala transfert ya makasi aza na marketing te. Ngai na kosauve ye tuna petit tuna kisi njoka tosala campagne ya stade Martyrs bango na Canada te na Vancouver ngai nasala publicité bango na Londres plutôt nasala campagne ya stade Martyrs ngai naki petite sœur nanga kisi njoka azala te amarka te asala baprese te tuna kisi njoka tuna kisi njoka abengaka nga coach mpo na nini parce que bato tu baya mouvement nga nasalaka briefing chaque dimanche na ye mwa tuna nga na RTT tokoloba nini na banini nakopesa briefing na bafrançais ndenge na mosu alobaka nga napesaka na sisi nsima napesi kisi njoka na sisi napesi Blaise Elema. Soki tozalaka na bongo mais Bercy eya bamema Blaise Elema doublure na nga na titulaire soit disant titulaire na doublure nga na kati na tikala nasala ngo problème te. Depuis Bercy na biso tokenda combien? Tokenda 100, toyaki 30 mais nga na tikala osoko comprendre eza nasala ngo problème. Nga nasalaki ofere na nga nasalaki effort moko na komaki nasalaki proverbe na nga moko namonaka nyonso normal okokofinga nga okobotola nga mama okobengana nga okosala nga tout mpona na souci te. Nasali opération motema nakoma na motema monene nana makambo ya boye oyo kutu eloko te bapréambile, ça c'est le début du commencement. Nana masolo ya bato ba 8 millions nalobaka na ngango te neti likolo oyo sege asali nga voice moko abengi nga ndoki tatatatata nasali nga voice spéciale ya ye moko na voice ya ndoki nazongiseli ye nie akozongisela nga réponse. Sege mino abengi yo ndoki. Makambo nalobi eza scandale. Donc omoni mouvement lelo nazo comprendre kotikala na nga bato bazolakisa face na bango koma tosalaka na bino totikali 6 bino bozongi kaka émission kaka nga pourquoi nga bla moto abiso yo ndenge oyebeli wenge moto abiso atikali na poto nga babokina faso batikala te. C'est ça. Moto abiso atikali na wenge pesi tumba ya kozwa po ete pesi tumba ya kozwa motu na yo namoni tete ezosala su bien te oyo tu pesi tumba. Bato bayebi mpena. Opesa nta mwa mbote. Oui, toyokenda naotikela occasion opesa mbote parce que tokokenda biso vers la fin de notre entretien, mais bato baretenir nini, surtout fanatique ya Wenge BCBG? Baretenir ke asusi ne ezalaka aza jaloux na nga émission na ye eza lokuta du début à la fin, lokuta du début à la tobengani te na 100 personnes babengi benga oyo balandi émission wana. Mais émission wana nasala na yo na bamusicien balongwa na bamusicien ya mouvement babengaka biya ya le sauveur babengaka nga le sauveur na bamusicien ya kala oyo balongwa BCBG na baoyo baza ebele babengaka oza le sauveur. Oh, na baoyo baza. Il faut bapesa mpe mission merci na émission France Tema eboti lelo concert ya poto. Mais bauti Guinée awa ezalaki kaka mpona émission te, contrat ezalaki déjà. Bauti Guinée na semaine passée awa. Oh, mais oui, eza bien. Guinée tokenda na trompa peut-être baconseil présidentiel trop mais baconseil na poto omoni nga nasalaka boye musique eza fozwa. musique lokola bale. Eloko te Cristiano asalaka mpo Messi mpe asala yango. Mpo bango te mpe balata ba bottine, babeta na pelouse. Soki kufa kufa. Pele yango bakomparaka Cristiano na Messi. Boye te? Donc yoki eloko te ba orchestre ezosala, biso mpe tosala. Biso tokoya na parole te que non, biso tokosala soki eloko te, toza na eloko ya ko prouver bato te, toza na eloko ya kosala su te, biso tolandaka bato te. Te non. Soki tolandaka bato te, faut totika miziki, tokokuta ba menuisier. Tokosala so bakiti to tokomela so basango, tokomi ba ministre. Soki tokosala musique, faut tosala makambo ba musicien basalaka. Pourquoi bomonaka Congo eliaka bien? Parce que parce que tokomperaka Congo na ba pays eliaka bien. Oki na États-Unis awa bakotia maboke ebele, totuti biloko tolie na biso te. Tozokompara ata na Congo parce que toza ba comparaison ya soki ozotala côté sala ezosala bien, côté ezosala faux. Ntango ba musicien tout bakotia ba date, biso mpe faut totia ba date po tosalaka métier moko na bango. Kala pe Franck waki kini. Mais lelo pe okoma ke lelo okoma Europe ti lelo sadi non après Europe na pe koma monde entier. Oya osakani na ba belete ebele ebele awa. Ezo sala pe bien bon. Soko soko oyalaki neti Franck oyo azo saka na beta ebele na Europe. Na France tema yo akala ti suka na suka kala. Omoni te oza limité na briefing. Ouais. Boye te? Ouais, bon. Toza orchestre munene toza na ba fanatique partout. Tango ba masta ba tia ba date, biso pe totia ba date, toza na leader oyo eza bogar, ayebi koyemba, alataka danger. Sikoyo biloko ba discours ya ye azoloba no wana, oyo nga nalobi ne dit à ton, à ton boss. Tala ba no dit à ton boss. Quel manquement de respect. Yo toyela nga masolo ya bongo ya ba oyo okosela papa chez so na beti oza ba scandale. Ye oyo ya ba date na te ba lobi loko ba ta maison maison ba ina ba kolobisa te. Eloko nini? Oyebi otala olanda te. Rappelez biso. Belaka ye na mouvement na ba fanatique nye silence radio. Oyebi ko jalo bana TV. Que Koffi Olomide président Koffi Olomide ayebisaki que président Wera fanatique président Wera ayebisaka Koffi. Allô? Allo, toyoki yo bien te, connexion dérange mwa moke. Aloba na télévision. Oui. Aloba na TV Roger Ngand que Koffi Olomide ayebisa ye Wera ayebisaka Koffi ke alinga atila JB poison. Est-ce que Koffi akoyebisa makambo bongo? Oh. Ese Wera akosala eloko wana mukulu ya intime ne ya ndenge aliwa. C'est grave. Nga azalaka nazalaka lotumbi maison mère mukulu bila benga kende longola parole wana chaîne wana. Ye alingaka azalaka te ke ayebana na mukulu. Souci ne yaka milingisaka pa mukulu. Siko makambo milingisa esila. Sika mona tala baso toza na concert omoni. Na litoyi ya mukulu. Wana bureau ya mukulu kende sala. Soki mukulu avandi afo luka photo pembeni. Soki otuni yo yaya nazoluka nayebana. Ote fe soki 28 ozo ti soki ozondima te koyebana. Biso omela su libele te. Mais biso comme tobana koko. Miliki na biberon ayaki na posa lipa. Pope bana sala wana bulu wana miliki na biberon ayaki na posa lipa. Mais tango ekoma na koko. Ezo na posa lipa. Miliki na biberon ayaki na posa lipa te. Mais tango ekoma na koko ekoma na besoin lipa. Donc tokoma na age moko bokomi mire. Ye alingi mati vie. Parce que faut ayinisaka bato pa mukulu. Ndenge asala komona so tindika nga ayinisa nga bien. Comme ça nako m'effacer. Ye mpe alingi souci na ye ake mosaka alongwa po ye motema na ekita. Est-ce que est-ce que oza na bato oyo quand même bozo garder ba bon rapport ba, ba musiciens ou ba effectif ya Wenge oyo bozo na bango en bon terme lelo na Blanchard Mosaka après ka ba, ba sortie médiatique na yo? Nasololaka na bato nyonso tout eh. Ok. Mais nayebi orchestre na biso. Orchestre na biso po Stegesi aloba na bango déjà bato ebele boza bosola na mosaka toyebi nasola na bato ebele naza ennemi ya motu moko te mais sikoyo na orchestre biso soki otangi mbala moko bouton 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 tovivaka bon na ya mouvement na nga. Ok. Omoni libela mama. Ate tonda makwanza bebaki bara miliki na ye. Ouais. Ngai na wenge natalaka mukulu le reste batikali soki okoyina yo soki okosepela na ngai yo ngai nayela mukulu natalaka mukulu tala na bon terme na mukulu okotinda voice azongiseli yo oza na besoin likambo olobi ne asaleli yo donc naza na ntina te nano kosala ba pere Jacques pa mutu moko non parce que nayebi mitema ya moko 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 moko. Merci Blanchard Mosaka d'être Pona ngai Kosenga raisonnement na ngai eki bien, nasengaki na booster orchestre na ngai bongo po plan ebima neti kotikala na ngai ebimisi jalousie ya Roger Ngandu. Yango moni nalali te, nakende na TikTok. Omoni na TikTok nasali émission na nasali video na 2 heures du matin. Na 10 heures namoni 12 de 10 heures de 2 heures du matin 10 heures 12 000 vues. Nasali émission mpo na premier jour 60 000 vues. Donc eza ndenge ya mutu baforçaka nature te. Eza biloko ya mokili. Mais guerre yo lukela guerre oyo lukela papa chéri na wenge BCBG contre ba fanatique ya Fally Ipupa ba warrior. Obongisa yango ndenge nini? Eza ya lokuta mais nga nasololaka na Fally nakozala na problème na ba warrior ya mokolo nini? Oh, mais bino moko boseki bozokosa. Bino moko bolobi na fuli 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 Fally. Na fuli fuli ba makambo na ye. Bino moko soki bobalusi na na guerre. Ça c'est aimer quelque chose avec son contraire. Okomi na parole contradictoire. Bino moko bolobi na ngai akomi moto ya Fally. Bino moko naluki na Fally BCBG na maison na ba warrior guerre. Jamais. Tala ba émission na nga. Ba émission na nga nazoloba. Ba émission na nga nazoloba ke papa chéri aloba na nga ke mwana na ye mwana na biso Abraham atambolaka na Fally. Azalaka na problème moko te na Fally. Naloba na ba émission tout. Bakosenga bazongisela ata ba bibani. Nga na ndosala. Ngai naosala ba émission wana ke Fally abeti concert petit na nga Abraham aye mwana nga Soraya ye baye concert ya papa leki na bango se ngai po ya profita na ba émission na nga mona azwa profita ngo neti ye nga nasala ba émission wana Kinshasa naongisa Fally na ba warrior naongisa papa chéri na ba warrior na compte nini premier nzembo ya Fally liputa chéri finika ngai ngai mona papa chéri moko aloba Premier fois abeta ngo na kin ayebeta ngo na sika loboko pa na biso. Fally aza na problème ata moko te ata mokolo moko te. Ye azo kanisa azo kanisa masolo ba kizoba zoba po abimisa nga faux. C'est eza eza démarche na ye depuis la nuit de temps avivaka na nga bongo tuna bato ya wenge benga ba musicien ba biso tuna bango Roger avivaka na nga nini ata après mission no combien de ba voice ba musicien na zuwa kaka ya bongo tala Ah bon? mutu na yo avivaka na nga bon makambo ata 8 millions mais ngai nalakisaki motema monene ngai na problème te ngai navanda semai mpona betelo eloko ya suka poko Oui. ngai navanda na palais na navanda na palais na kitambo na Roger tozolia mouvement ebele ebenga alo Roger Nganu nde yaka na ambassade ya Angleterre awa toya kozwa visa Londres. Ozo comprendre? Ouais. Téléphone eza na meme. Bosalaka poste moko. Orchestre ebengi ye bongo. Bauti France, babengi orchestre ebengi ye bongo akende zwa visa, mais yo te. Ozo comprendre? Sur place mpe ndoko alobi na yo ke yaya mwana azonga palais ya te lukelanga biloko bilamba awa nakende nakoti na chambre napesi bilamba ake nango akezwa visa mais tosalaka boulot moko babengi ye na main libre to apai moko pipa na nga kasi nakolongwa boye te. Ouais. Nga orchestre nini elukanga te ye balukaki te naza chéri ya baorchestre tuti orchestre nini na kongo wana elukanga te ntango orchestre orchestre kongo ezoluka nga nazomona makambo ya bongo et puis makambo esalami bongo vendredi dimanche il faut kende Caribe kasi okolemba te. Ah oui. Combien de chroniqueurs ya ba télévision bazokisanga na okolongwa no te combien nga nga na ba nerf solide na biso nga makambo basala nga na wenge so basala ngo ye pesa tika na wenge tanga na betelo te soki basala ngo ye na wenge tanga nga namona film nini te mais aza na professeur leader na nga aza na professeur mouvement na nga naza na TV asalaka 24 émissions par semaine ye asalaka émission moko Caribe par semaine nga asalaka 24 nga nani nalingaka BCBG nalingaka papa chéri. Allez, Blanchard Mosaka, on doit terminer cette émission. Merci beaucoup. Ba fanatique mpo bafana kwiti bazali bakopesa ye raison bapesa na besoin raison te so ya besoin nzambe akotela Jésus mpe batunaka kokonte na bato ya mokili ba réponse kokonte na ba réponse ya bato ya mokili kozwa no te. Jésus ye moko apola bato mpona Barabasi na Jésus nani bapona nango Barabasi yango Jésus na kani na barevie beto ya te ye asalaka émission moko dimanche nga asalaka 24 émissions par semaine mais ye moto abénéficia nga ni wenge toza boye na wenge toza nde sorte ya bato bato oyo basalaka effort wenge ezala wana kote na biso babiso bajanta toza mo ebele bato basalaka effort wenge ezala. Na bato oyo Wenge esalaka effort bazala. Ye aza cote Wenge bato oyo Wenge esalaka effort bazala. Nga aza cote oyo Wenge po ezala biso 24 emissions par semaine ye asalaka moko. Nga na ata akosi afutela nga emission na Karibu ata mokolo moko te. Roger aza na mbongo. Roger aza moto aza na 1 million aza na besoin ya 10 dollars oyo oza na. Allez. Emission moko te na Karibu. Amema nga te 2 ans donc emission eza lokuta ebandeli ti suka yango na ndenge te lala te pona Congo soki otikeli lokuta place ekomi koma ya solo naboyaki yango merci na Nzambe ndenge asalaki effort natikala wana no comprendre esprit na ye et puis mokili azo mi livrer ye moko. Merci beaucoup. Merci Blanchard Mosaka. On va saluer euh, les couples Boudimbu, Mémoire Boudimbu et maman Lisa Loboko. Euh, voilà, pour la, oh, bah, pour la culture congolaise. Je pense également à Miguel Dangote, Mokonzamboka Men. Merci beaucoup pour tout. Euh, Fiston Louyeye, merci à toi. Papi Ngimbi également, papa social. Euh, clin d'œil spécial à toi. Et puis tous les amis de Men. Dans Las Vegas, je pense à Junior Tunga. Merci à toi. Et puis le grand pote Arthur Nzemene. Pao Tunga, Mère Cash, Nabosa Niote, tous les amis qui nous aiment. Euh, dans les États-Unis, en tout cas, merci à vous. Chez les Inspecta. Et puis, dans Sanate, en tout cas, Bandeko Balingaka biso. Alors, euh, Blanchard Moussaka, et nazongiseli yo maloba pour que omeka mpe kosaluer bato balandi biso epeselaka mbote na chez lemi inspecteur fabrice malumbi mbote na bango ekomi. Ape napesi mbote na papa chéri kuna wenge ba PCDG na balingaka no balingaka te imo nzambe ayebi. Et puis euh, napesi mbote awa na États-Unis mpa naza na Chico Samu Lumière aza na Kin na leki na ye Fabrice Samu na semeki na nga Fifi Samu Bodomba na mwana na nga Denzel Samu bana kin napesi bango ba bon sejour kuna. Nabosani te mpe kopesa eh, Miche Yakuza ye baza na kin. Nabosani te kopesa eh, mbote na papa ya Oso Samu le parrain na France kuna napesi mbote ebele. Napesi na awa napesi euh, Inspecteur Shelemi Tati Diamanisi azali na biso awa Tite Diamanisi azali na biso awa nabosani te Pati Samu Napesi ye mbote ebele Jeto na Atlanta. Euh, napesi Malumbi kala mboka, Malumbi kala mboka. Malumbi kala mboka. Fabrice Malumbi. Kala mboka. Euh, Kolofo. Kale ya Jarka. Mbote ebele. Euh, napesi euh, Jonas Maestro mbote ebele paza. Napesi euh, ya Bawa mbote ebele. Napesi na meno wana nabosani te. Miguel Dangote, mm. Kungwendo Loma 300 Shaba, na Joël Kabengele apesi bango mbote ebele na maine wana. Apesi bamasa mpe to maine mbote ebele. Donc euh, na États-Unis nabosani neti nani oyo napesi mbote te euh, baza ebele ba papi kitoko inspecteur Michel inspecteur napesi ete mbote ebele paza en tout cas numéro na nga oyo ya kini wana esalaka kaka ya 98 12 37 12 naza na ngwawa en tout cas vérité nga moko na biso na moto akufi te tika milobela ye moko mposo olobi te baolobeli te mpo soki na zamba okuti batindi loko otelema otala ntango mosusu nyama oyo oyaki oboma ye wana akufi wana hmm. ah, donc makambo mosusu fo otelemaka epuis papier hygiénique ya chasseur ezalaka likasa mais likasa nanasi abanga kolongola yango salite mpo ekovandisa mopanzi mpo yaka nzube nzube bato tu basakanaka na bango te moko osakanaka na bango te na otala noko moko kaka neti nga bozi osakana nga joroi sala bulono bien batikeli orchestre nzoka mobimba bina ndenge olingaki kolia kwanga kin se jour fula mouvement ezoyokana te tozoyoko te fula mouvement Sala ba 24 emission nioto na osala oza na soki 800 mal changer changer bilamba sala ba emission fula mouvement ndenge nga na osala 26 ans eh yo pekisa nga na tala marketing au tu trace adi oza adversaire na nga ok soki ba adversaire na obenga nga bino balangaki no eh, mouvement bitika na marketing eleki makasi ya ba de match kafalo bona TV bon Roger Ba de match na tika marketing na moto bomi album lelo tozo lela album eko album esili mais yo loba na ngai na kermesse na yo obengi nga ntango na ye dema vana kende tika nanu kokumisa ba de match okokumisa yango trop ta yo marketing osantiki na okumisa excès mais yo moko okumisaka yango te toza ndenge moko te bon vie ya bongo bato tu basalaka boulot bato baliaka bato mosusu bato bakemba mpo na independance bato bazolia baministre mosusu vie yaka nango bongo partout Biso baki tozosala boulot po yo olia po mua respect ata ozo comprendre meme punda oyo epesaka mutu mbongo na pemi bapesaki ye mua matiti alia mhm. Biso osalaka boulot po yo oyo nga bon. Mosaka. Naza na ba preuves oyo oza nango te. Tango tosalaka nzembo, tosalaka cri, tosalaka boye, yo ozalaka te. Tokotika oke boite. Po bino bokosa ngo nabundelaki yo prete na boite, na boite makele ya musique okobundela mutu ndenge nini? Babundaka na television. Nga nabunda nalakisa ba preuves. Babengaka nga Sergio Ramos donc defenseur. Yo ta yemweni babenga yo te. Otia ta bia likosi yemweni ya pamba babenga yo te. Donc tokokani te. Mbote mbote encore na ya na ya Oso Sango. Donc monoko mobomi monoko mobisi wa mona babe mabalimbisa nga pai soki azwi nga mabalimbisa nga mais naza na problème na mutu te. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Tokotika yo pe opema nayebi ke bino kuna journée ebandi biso toya pokwa. En tout cas bonne journée et toutes les bonnes choses. Yaya nga aza na nga na Etats-Unis nako raisonner mambo ya lingwala ndeni ye aza so na Kasavubu wana na raisonner mambo ya Kasavubu ndeni toza climat moko te tozomona makambo ndenge moko te nga aza na Samera ye aza kuna so na hiver donc tozomona makambo ndenge moko te ezobalana te qui fait sa vie oh. Ok. Merci Blanchard Mosaka. Et salut bien, merci. Oui, justement, donc, les occasions, droit de réponse, ça a permis. Na, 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 na mosala na biso. Nazala na problème moko te na ba warrior to na na kisi njoka sikoyo. Yo tazo kambo makambo mais yaya. Problème nini? Nazala na problème so na kisi njoka na so na kuduka na so na diba diata na so na na so na batutu. Na na ba problème ba warrior te. Pe na kozala na problème na bango te. Nga moto aya na nga akomoni papa chéri moto afutela nga gros passe papa chéri naa na problème na mukulu te l'essentiel naa na bon terme na ba leader to Congo nanga na problème na mutu te lobi na na butu na soki na bendo son kitoko nanga nanga na problème na mutu te na soki na beredi na soki na batutu nanga na problème na mutu te nga na conflictuel te napesi ya teoza mbota mbote ya teoza mbota napesi moto aliaka dollar elala te mbote ebele ya teoza mbota Boso ti lelo akabela nga mbongo na Etats-Unis ti na Kin ya Teoza Mbota. Ya Teoza Mbota topesi ba mbote ebele. Ah Ben Londo na pesi bango mbote ebele baza voilà. Allez, merci Blanchard Mosaka, merci en Europe. Nous pensons à Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Merci beaucoup. D'accord, tozongela yo. Merci à, à, à Blanchard Mosaka qui était donc notre invité d'aujourd'hui. Nous pensons aussi à, à Jimmy Chimanga, porte de la chapelle depuis l'Europe. Sans oublier les patrons Djonga Okula, clin d'œil spécial à toi. Mon ami et frère Luc Okulapa, merci beaucoup pour tout frère. Le patron de KLP Distribution, continue à la Mamdou bien bongo. Et qui n'a vrai bien. Mon frère Diezola, London City, merci à toi mon frère. Et puis Maman Dalida Zola, Mbouta Lombi. Nous pensons à tous les amis qui nous soutiennent. Le pré, monsieur le président Spero Sol, je pense à toi, Alain Dinamo, l'homme surprise agréable Bogatti na poche. Je pense également à Dekos Mukoko Mona Nzambe, Flavie Panda. Flavie Panda, les garçons shopping, clin d'œil spécial également à toi. Et le frère Simon Mathias, frère Sims. Hein, donc on est ensemble, merci pour tout en tout cas. Ça allait fini pour aujourd'hui. Merci à toute l'équipe d'Africa Info. Merci à Bob Toko, merci à Lucienne Kaposa, Merveille Mampouya. Merci à toi, merci également Mayele Sadiki et puis Bob, et puis Obed Toko. Toute la grande équipe, merci à vous pour le travail. On continue comme ça avec beaucoup de plaisir. On se retrouve demain pour notre numéro avec notre invité de cette émission Face à Franck. Au revoir. Eh, Munwe! Qui a dit que Bandoule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numero 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. C et C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C et C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limété, première rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font deux fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C et C Service Fret. Au Tirtembe, au Moniango. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass